Sifflet ekanga bino, ete ya bino, bamiyibi nyonso. Oyo bozo nyoko la peuple congolais, bozwaka misolo ya peuple boliyaka, bomoni yango lokola nguba, bozoli en désordre. Sifflet ekanga bino pe ete ya bino. Merci beaucoup batata ba mama boza ebele oyo bolingaka émission ya libitre ya peuple pe chaîne na bino Elite Télévision. Bo continuer toujours ko s'abonner et ko sala biso kitoko makasi. Merci beaucoup to sengaki na bino ke bo s'abonner bo mateli ko 10 000 bo sali yango. Bo continuer toujours. To yebisaki bino ke to bando sali le bino ba direct to zali déjà ko bongisa puisque eza elo to lokaki bino. Ndo sali le bino to kitibo sur le terrain bo mone biloko ya koko se bino eza échouté mais bo continuer ko s'abonner. Der bo s'abonner à l'arbitre azo yo kalek. Ayo kabaye. Merci na ba fidèle abonné nyonso tout na lingaka bino mingi. Talaka villageois na bino à 100% oyo. Ayeba na lingala te mais terre makaka talakaka. Villageois moko boy mais asala ka effort ya oyeba lingala mais tamso zonga mwa mboka ngayoyo. Na milingaka d'abord ndenge na zalelaka. Merci. Lelo na yena babiloko moko oyo ekosala bino bien. Po boza komi tuna ke mboka ezo avancer te pona nini. Économie ya mboka Félix akoti to mone loko te makambo ezo marché te makambo ezali ko marché pe bozo mone loko. Babiloko oyo ba journaliste ya bakuya bakobeta ngote. Ba journaliste ya bakuya omona bakotombola mwa vie claire na bango balati amamiki ngomba ya mangengenge ya poudre na ilompo abenda mwa ben mais non mais auto ko se bino biloko eza pièce contre pièce bo comprendre ngo po boyeba wana déjà na zolo bana bakuya wana baza bato bazali ko s'attaquer na Jean-Marc Kabunda mais lelo na zolo ngana tali se bino ba vérité puisque ngai nazala diale loté na landaka na ngambongo te. So moni na minute o muntu moko alekika na télévision ou toi journaliste abandi ko finga Jean-Marc yeba ke aza journaliste ya kuya ya sima ya ndako ayebi eloko te dede so bati ata député akokoka koloba ata 10 minutes boyete eloko yo sala bango ezali kozanga ale tangu siko ayoki nzala na 5 heures à la vente abandi oloba ba n'importe quoi siko na koyebisa bino boye. Ba vérité bimi pona nini Jean-Marc Kabunda talisi biso lolenge nini ndenge ba homme politique abali ya biso mbongo biso population aza ko s'inquiéter makasi ya leli asengi na bino population soutien na bino bo appuyer ye asengi na ba député o balingi peuple congolais na ba o balingi mboko oyo ba appuyer ye tango azobanda ba cartouche wana pona ko bamba ngona kati ya terrain assemblée et kozala somo na bolande mission ya lelo bien biloko na zolo bana ko sile sango na munoko boyete na za ba biloko oyo bokoyoka ba propos ya Jean-Marc Kabunda o ya lobité ya be non ya en direct boyoka ba intervention ba vérité mais ki ko bimisele biso mwandam bokoyoka ngona ba émission oyo en vidéo ya audio te. Leur muntozo lingalo be photo ye bakake muntozo lingalo banini. Ezateka ko bando s'attaquer na mutu, ko banda ko loba n'importe quoi na mutu. Non. Eloko ezali malamu photo appuyer yango. Obodi ba combat oyo lelo ba Jean-Marc ko ba bundi na kati ya ba assemblée nationale awo. Mutu mususu ko bunda yango te. Mutu mususu ko kate. Akoyoka chaleur ko bimaye na libanzi. Akoyoka chaleur bimiye na likosi mais ba Jean-Marc babundi ba veste katani awa pona ko changer kaka makambo na assemblée awa nani abosani yango mabunda awa kende ko zo bato na yala lisa bango na kati ya parlement 5 heures babimi na ba veste na tumwa milangi ba chemai na masuba na kati leloyo nya omoni esprit ya bato lokola ba Jean-Marc lelo soki Jean-Marc azala na Sénat
babiloko omoni euti koleka na Sénat oyo ekokaki kosalema te tellement kozala na baprésident moko boye balalaka pongi kuna yango oyo bomoni bakoki kolongola matata poni milité te mais awa toza kolobela makambo oyo ekokosala population na biso asepela ase retrouver vérité oyo Jean-Marc abimiseli biso il faut yoka somo na matoi d'abord amituni nano alobi boye Jean-Marc alobi boye pourquoi mbongo ya l'État ekendaka kaka na institution mbongo sur 100% wana koma biso tozwa pourcentage ebele na l'État to bando kosalela puisque naza ministre puisque naza premier vice président ya assemblée nationale nasalelaka mbongo mingi pona nini amituni nanu ke avantage nini ezali na ministre oyo azokota na business class na kati na avion akotaka nanu pona nini avoyageaka na marque wana akokokota na avion te avandaka ndenge bato nyonso bavandaka te dede soki akei place akokitela combien badepense wana ebele kobima wana alobi baavantage wana ekoti na leta ata ye moko Jean-Marc azoprofite na yango ye mpe aliaka akotaka na baavion wana na première classe ndenge balobaka wana alobi ye mpe aza du nombre mais azomona intérêt nango te ya mibale omoni moko oyo Félix akuti système moko boye oyo eumeli esali plus de 40 ans 30 ans système nini système ya bahomme politique bakovanda boye batali na kesi ya leta lokola batie masango kuna balobi mbongo esabi kuboni kuna tokabola babandi okabola muntu moko avandi epa na ye ntango avandi epa na ye wana aza na carte asalaka te aya na mosala te mais aza na carte na ye lokolo ya koko na bango atikela ye avant akufa azobenda nango mbongo chaque mois na trésor public carte wana ata ya map ata mondele alakaki yoke yozwaka mapa chaque le premier chaque jour liaka mapa po yo nde osali brancherie ya plein victoire bakokontrole te mais okuti mutu mosusu bongo na kati ya mboka oyo asalaka te mosala na ye kolala pongi komataka baavion kokita komata bana na ye balalaka na baboîte de nuit bazochange bamituka ale ye aza na carte na ye chaque le 30 ozobenda bichopuchopu ya koko na bino mboka ngo kongo yango ya koko na yo atikelaki yo obendi ata solo ekawukaka te biso tomonaka place biso tokondo po tozwa sante fo na bunda po nazwa mwa tentire fo na bunda yo nde nayaki kotika na mokili ngai na bana na ngai na banoko na toya kotika yo po biso batu na yo bamobobe na yo boyokaka ata soni baloba boyeke bozala bakarte bobendaka mbongo bobandi oloba bilobaloba bino totalela bino oyo lisanga ya bundoki lisanga ya mabe ya bato nyonso bayebike bazalaki na bakarte bino nazoyebisa bino bien lisanga na bino bundoki wana oyo bosala mafia na bino bozwaka mbongo na trésor public naloba te yakoluka ngai ti nazanga besoin kotanga bakombo na bino wana te puisque bakombo na bino eza ya bamiyibi ngakende otanga kombo ya moyibi ngai ngatanga kombo ya moyibi bozanga soni bana na bino bakolaka na biloko na biso ya bakongole ya kimoyibi sante bana na oyo baza nango wana sante ya bamiyibi yango wana bozomona mbongo ebele bozoliaka bozobenda na leta bozoyiba biso bana na bino mitu ebuja epeta bosobotali babana na bino wana ebele mitu na bango eza na depression na katikati na yango okuta moto aboti mwana boye matama esali oyo mvunduki boye mbongo ya mabe boza kolia bapeuple congolais toloba te ye lere yo yibi bato balobi te ale baye baprononce ke bato bazokobenda misolo soki tolobi ale tokomi bato mabe boyebaka bato yango bobangisaka kabila na 18 ans wa 20 ans na ye asali awa règne na ye tout puissant Joseph asali nyonso ya kosala alembisi biso te kaka lelo oyo na état de droit na démocratie oyo
na batongo batanga bakombo na bino wana baza ko vimbisa bino biso mapeka ngai na osila na kaka ba journaliste na bino bakuya wana oyo bazo sala bino boyi lokolo ngomba mangengenge soki balobi ya malamu ale bango baye lokola banzinzi ale abandi po bapesi yo 1000 na 2000 na 300 ale bandi kosatake finga kabunda mabe bofinga babosembe mabe eza nini bosemba ngo bazwa ye batelemisio ka bazwi yo bache yo ale balobi bolakisa na mayele so okokima te vete wana so okolongola ngo so ekokomela omulunge te oyo koka bafrançais zanga mituna makolo wana nakolobata yango te tala ye kuna lere nazoloba muntu nyonso ya mabe amiyebi ke arbitre atake ngai arbitre alobi omiyebi biloko Jean-Marc aza kobimisa wana est-ce que eza biloko ekoavantage na nini ana besoin peuple congolais va se retrouver mokonzi ya mboka se retrouver peuple va se retrouver monde entier lere yo okoti na institution ya l'état pasi esili okoyeba teke mboka eza na pasi puisque baofuta o salaire ya malonga carburant baotyele ya ofele mutu kozwi ya ofele mbeto olali ya ofele yo baveste ozolata ya ofele awana pasi obosani pasi lere sikoyo bakolongolo na poste wana oyo ye olobi le pays va mal yo nde ozokende mabe muyibi tala ye kuna le pays va mal lere yo ozalaki na kati ya pouvoir osaleli biso nini niveau bazokumbela biso niveau bazokendele na biso niveau basala boyi me yo osalele biso nini eloko nini otika ya malamu so tika batrace ya kimoyibi na yo ti baempreinte ya miyibi ti toloba te bandeko na ngai eza pasi sozomona tozoganga boye molimo mabe ya kimoyibi fo kogangela yango koloba mpenza kopamela yango ekimaka naza te so obengi nga na ndako na opienga mwa 500 opesi nga 2000 nde kosalela ngani eosisa pasi na ngai yo nde oyibi ebele ngai nde motu na yo naya bando protege kimoyibi na yo wana nga motu nayebisaki yo kende ozala na bakarte visa obendaka mbongo na kati ya trésor public bato mabe bandoki balingi mboka te awa mokonzi ya mboka ke est boyoki makambo azwa kodécouvrir kuna bozela na kopesa bino baverité na bino bato bozala bamakambo wana bokoyebanga bien nazoyebisa bino bandeko ata nazoloba boye naza na problème ya mingi te il faut bolanda bokoyoka baverité oyo Jean-Marc Kabunda aza kobimisa bandeko mais soki moto azoleka lelo azofinga Kabunda il faut zala ndoka azala moto ya motema mabe Kabunda ayaki mpona likopa ya bundoki te mpona koyiba mbongo non Kabunda combien oyo baproposa ye atrahir ye te pese Kabunda oyo bozomona Jean-Marc Kabunda combien bakoka te azwa te mais lelo okoti na kati ya bainstitution ya l'état bana besoin korendre peuple congolais mosala ya malamu po ete to se retrouver mais non so bandi koloba boye babandi koatake babandi kofinga bokofingele nini biso tofinga bino ngai nafingaka bino kaki moyibi na bino wana nafingaka bino kaki moyibi boza bamiyibi bozala branche bozolanda baverité sur vidéo eza teke boyi non bozolanda bavidéo oyo nakotyele bino boyoka bino moko makambo ya somo oyo tokosenga ke bavrai député nationaux oyo badelivra mboka oyo bandima kobenga na majorité ya bundoki majorité ya autorité morale naza kosenga bino lisusu conscience na bino ezonga lisusu badepute lokola baelezer ntambwe badepute lokola baokika loge boza ebele badepute lokola batoni mwapo bafabrice puela boza ebele malgré comme excellence papa
Merci beaucoup boza ebele boye bagena yaka show boye so makambo eza show na ko senga na mwana mayele ndeko Nehemi achele biso vidéo wana vidéo tolanda ba vérité oyo Jean-Marc Kabunda bimiseli biso po tomona moyen tozui ba extrait wana ka tocha toyoka weza makanisi ya moto ndeko Nehemi pese biso na bilili wana tomona na moyen ya ko mona bandongolo misu ba journaliste kuya oyo ba yako s'attaquer na gens on ne se plaint pas dans le pouvoir on nga dialo banini tolo te papa pese biso vidéo kabaza soki mutaza na pouvoir boy belanda Jean-Marc parce matokozonge parce que on a besoin de papa bien son Fachi azali socialiste azali mutu a évolué na parti socialiste donc ton vali entre biso tolobi que ezali injuste na parle o ezali réservé pour na ba institution 70% o ya ba institution wana tout ça l'effort tout divisé par deux 35% éthique à la fonctionnement de l'institution, 35% tozongisa yango na compte ya peuple. S'il vous plaît. S'il vous plaît. Pour la minute, tu lances des bawana. Naokaki, ma réseaux sociaux, nous soit connu, ezali populisme. Ezali populisme, nazali convaincu que au sommet de l'État, ceux qui tozalina un président socialiste, et sengeli que na gestion ya mboka, tozala fondé na ba conviction pe ba pratique ozali ko refléter socialisme wana. Nga na koki kozala populiste te parce que nazali premier vice-président assemblée, nazali bénéficiaire et loko nga nazali ko dénoncer wana. Nazali bénéficiaire. Populiste azali mutu oyo azali kolinga ko atteindre objectif à travers besoin ya peuple, azui besoin wana akomi kosala ngo cheval de bataille na ye peut azwa confiance à peuple on a accédé na eloko azali koluka. Ngai nazali déjà élu député national, nazali premier vice-président assemblée, nazali kokamba moko ba bazali kokamba ba institution na mboko. C'est-à-dire que ceux qui prennent de vie à ba institution ezali élevé, ngape nazali bénéficiaire, mais na lobby et koki ko continuer. Parce que ezali aberrant que na mboka neto ya biso Congo ministre ou azali kokende mission libanda mboka a voyagé na classe business ezali kokoute na l'état 5 000 euros voire même 6 000 7 000 euros azokende na mission ya l'état ya mboka na classe business na avion mais na mboka ezali na budget à 5 milliards ou moins. Que les choses doivent changer. Parce que biso to koti situation wana ya prédation. Il y a mbongo koti na caisse à l'état, ba politicien ba vandi ba lobby totabola entre biso 70%, 30% to pesa au peuple. Ezali normal te. Ezali normal te. Ceux qui bolandeli malamu, botali budget ya mboka net France. Bazali budget na bango en terme ya ba 1000 milliards de dollars. Imagine. Mais ceux qui botali prennent de vie à l'institution na bango ezali koleka 5%. Quelques propos ya président Jean-Marc Kabunda, premier vice-président ya Assemblée nationale. Oyo azali président ayi de presse. Boyoki ba vérité wan. Toza la sincère batata ba mama. Est-ce que ba propos muninga azali koloba ba idée wa azali koloba ba vérité wa azali kobimisa tozwa kita ya kolanda nyonso te nazwa kaka moke potoche la bino puisque mikolo ezali koya tozali ko initier campagne ya monene malgré toza na covid
moyen tosala yango mpe eza te mais tokosala yango ata na baaffiche na babanderole po ete ke totia soutien na biso tosoutenir mwana mboka Jean-Marc Kabunda Kabund ebende ebukaka ebende makila eza na nzoto na ye egoganga koloba ete azali congolais de père et de mère ndenge azali wana yango wana azali na souci toujours ya mboka ndenge bozolanda makambo wana bozomona eske ya mabe nini eza na katikati wana oyo okokomona bajournaliste bamisangisi oyo basoutenaka bango na bato na bango wana ale bavandi babandi koloba bilobaloba Jean-Marc Kabunda okoko se plaindre te oza na kati ya pouvoir ntango ozalaki libanda ya pouvoir ozalaki koloba te lelo koma ozomilela me moto wana soki bozotala ye azoloba aza na ane moto wana ozomona likolo ya mbongo bazopesi un journaliste la aza na ane ya makasi pa ayebi ngai kotala ye bien ayebi mosala yaki journaliste te ayebi yango te ayebi te ce sont des supporters basupporters na kati ya bajournaliste bajournaliste ya mayele basali ya bwanya bazali baosala mosala na bango me ngai nalingaka to se demande na bino bapapa na ngai na bamama bolandi makambo wana soki nazolela bino ebandeli ti suka bolika comprendre makambo ebele mais koma moto akoko kosatake on dirait ye mpe aza na bainstitution na kobende bichopuchopu akanisi ke no soki bafini kuna bato na ye bakozwa mbongo te babandoka bele lisusu te yango wana so omonika journaliste abimi akosatake na Jean-Marc na makambo oyo seke amonike bato na ye bazofina bango deja bakokota mpiaka mwa ye ya bando kobika ekozala te. Merci beaucoup président Jean-Marc toza nsima na yo population ebele na kita na population koyoka population nde bazali koremercier yo puisque bato oyo esika tokendaki lobi baninga basepeli makasi na baide wana bapropos nyonso atenir basepeli balobi soki toza na bato ya boye badepute ya boye kaka 100 ou to 50 mboka ekochange mais tosengi na badepute oyo balinga changement oyo balingaka mboka oyo et avance oyo bazali koaccompagner vision ya tata mokonzi ya ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo Fachi Beton baccéléré moelon blindé lomo abangaka te monto abangaka te ata na mabanga akotaka ata na kati ya bamiyibi barebele wana azokota akoya te azobanga barebele akokende este te ye wana avandi nye ata baoyo bazalaki kokende kuna eske basalaka mikolo bongo asali wana bazalaka bakei mutu na tosengeri baza deja le sel mutu abangisaka onga nalobaka so azala sulie na wenze mbelero ona sina sombango na lata na makolo Fachi Beton l'homme du moment naloba te so na bande oloba boye ozalaka na kijalelu wana kijalelu te mokonzi ya mboka pouvoir na ye nzambe ayebi biso population tovote ye siko nga naboye koapuye ye omwe nazola ndoki naboye sikoyo Fachi mpo nalinga nani naboye Fachi nalinga nani mandefu zongisanga na bombu ya mandefu nakokoka te nazalela Fachi azala wani mais toza na besoin mboka échanger na kati ya makambo nyonso mboka échanger na bakatégorie nyonso tomona bolamu tomona bonheur peuple congolais se retrouver eza te bamosusu batambola na mituka ya she biso nde tokembaka totambola likolo ya baweo okoya boye okuti nga wewe amema ngai naza na kati ya potipoti osopeli ngai yango na nko yo oleki okei omotema mabe bino bapoliticien oyo okebaka na bino toyai na ye na cité tookemba biso nyonso toyemba banzembo mais okomi kokuta nga likolo ya wewe na potipoti osopeli nga mai vie oa motema mabe mais ata bozotambola ka mwa vi wana boza nango wana oyo nga mpe nazolula nakoma wana mais botika koyiba ya biso ya moke quand même botika koyiba merci beaucoup bozalaki ebele nauti koshite na émission na ngai oyo ya mokolo mwa lelo nakoyebisa bino ke ezali émission ya arbitre ya peuple oyo bolingaka
kitoko makasi bo continuer ko s'abonner chaîne na bino bolingaka mingi ya Elite Télévision et ko salela bino musala na lolenge sengeli bo continuer ko komela biso butu moyi yango nde saka biso toli e kolisa musala. Merci beaucoup na mulandi munene na souhaiter yo joyeux anniversaire na Regard misi soki na Milouze na pesio bambote bele ngai na bebe saka ba ese wa bebe za bebe tika yo ka place ozali wana mbula malamu davantage ngai na bebe saka ba ese na ba sokolo kongo na ele lo boye ye baka gere lokolo za na Milouze ye baka ngai nde ba souhaiter oyo na Elite Télévision oza grand partenaire mais lero tinda basina kabisa tunaka biso so ekomeli biso numéro za wana obengeza biso tuna ekomeli bino yanga ndeko mise yonde mobali ya solo zalaka wana talaka kayo. Merci malamu, merci na balandi nyonso bisika nyonso bozali na kati ya bamboka bozali na France na États-Unis na Afrique du Sud na Lubumbashi na Mbujimai na Bandundu na Beni Butembo boze bele. Merci na confiance bopesi tata mokonzi ya ekolo na Beni bana Goma vraiment bokola kisete mokonzi ya mboka azali mwana mboka vraiment solo na ba akei bo akeiri vraiment to ko pesa bino ba salutation ebele pe séjour malamu na tata mokonzi wa ekolo Fachi Beton oyo azako solo na bato maboma wako solo na bato nyonso bato mayele bato obwanya bato licence ba juriste na ba mama ya wenze moto abanga loma banga kate loma nenda kate c'est Fachi Beton l'homme de Debre Grossier chino mama wanyi zangu mjula kula mchino mweti tanti gala neba mwa ba tat tenzele bimpa tat wa tujineba urukubenga muloji muntu muko hotela tujinene. Merci beaucoup bozala ke belé nzamba batele bino. Merci na équipe technique ouais accompagner biso mukolo mwa lelo. Merci na Ndeko Nehemi, merci Ndeko Gaël, merci na Jacob, merci na Ndeko Badjo bandeko nyonso bazalaki wana pona kolambela bino makosa ya lelo. Vraiment bilili ezalaki kitoko makasi naza kosenga bino mama na ngai ya likambo ya mukolo mwa lelo ezalaki ki non to appuyer ba idée ya Jean-Marc Kabunda na ba député elongo na ba député o balingaka changement. Peuple congolais walingi changement azala pesima ya Jean-Marc Kabunda na pesi pe mbote esika azaleli elongo na secrétaire général AK47 Augustin Kabuya waza na kati ya numéro 9 mwana liboso yewana na pesi yo pe mbote na pesi na équipage nyonso mobimba ya président premier vice-président ya Assemblée nationale pesi bino bambote belé talaka bolobi laissez l'émission tant au bandi yango to vanda ka to tiki manduki to tiki teni to landa na no arbitre azako lobanini. Merci na Emmanuel Luboya, merci na ndeko na ngai Eli Luboya, mes condoléances na otuko kufela mwana isalinga ipasi, mes condoléances nzamba zala na yo ozali assistant ya parsec ya Augustin Kabuya Eli Luboya. Merci, mes condoléances mais za makambo yaka continuer kaka faut la tana moi 3 fois mobile bango quand même okoyoka ba pasité balata 5 quand même na chrétien ba momate pardon bolimbi sangai. Merci beaucoup na papa Roshima Langu Chamboui. Merci na excellence Joseph Antoine Kasonga wetu tetu bozala ki ebele. Merci. Ekanga bino eteya bino mais baonyo so balingaka mboka te na misala na bino ya mabe bolingi mboka ya avance te batu nyonso botika mboka ezala na kimia le boka mata mwa carton na bino boka mata bizu